Aha. Mboka oyo etika bakoko na biso tobatela yango bandeko. Mboka oyo etika bakoko motema ya Afrika mboka na biso. Mbote na bandeko banso bazwi libaku ya kolanda Vom Television oyo ezali bongo etando ya bayindo banso, etando ya bwania na biso bayindo, etando ya mayele na biso bayindo, liziba ya boyebi wapi oyo esika biso banso bayindo oyo tobungisaki bongo boyebi bwa biso na nzela ya Vom Television tozali kozongela yango malembe malembe malembe, oyo ekosala ete tozongela makoki na biso banso oyo tobungisaki Wuta mopaya ayaki bongo na kati ya mabele na biso. Esengo mingi ezali vraiment ya koya liboso na bino na nzela ya emission kitoko oyo bino bolingaka, mikanda mya boyebi. Tolobaka na bino ntango nyonso, lisese moko elobaka to adage moko elobaka, soki olingi obombela moyindo likambo, tiela ye na mokanda. Kasi biso na nzela ya emission oyo tolobaka no ntango nyonso, maye maso oyo ebombama to maye maso oyo ezali kosala ete moyindo ayeba te ntina ya bozali na ye, Na nzela ya emission oyo tokoyela bino yango pe tokolimbolela bino yango. Tozongisi lisusu matondo ya mingi na baye banso balandaki emission bongo ewuti koleka oyo tolobelaki mokanda risque d'une nouvelle colonisation du continent africain par l'aile orientale. Ebele ya bandeko bobengaki, ebele ya bandeko bopusanaki pene na biso Na ntina ya koluka koyeba mokanda wana, tokoki bokoki kozwa yango lolenge nini, mpe bolobaki ya mingi ba critique na bino, ba felicitations na bino, toyambaki yango vraiment na motema ya bokiti. Solo oyo etalisi vraiment ete emission na bino mikanda mya boyebi bozali vraiment kolanda yango na bokebi nyonso. Mpe botunaki mituna ya mingi, bolobaki maye manso oyo esepelisaki biso, oyo esali ete na emission oyo toye lisusu lelo tokoka bokobongisa mpe tobakisela bino maye oyo bino bokobaki na kotalisa to na kosenga biso. Matondo mingi na kopusana pembeni na bino, pamba te toyebisaki bino mikanda nyonso toyelaka bino ezali kaka na ntina ya boyebi, soki mpo na masano, soki mpo na koseka, soki mpo na maye mazangi ntina, botikela baye mosusu. Mais soki oyo etali mpo na boyebi, Mpo na bwanya, mpo na mai oyo etali bolamu ya bayindo, solo Vom Television ezali wana mpo na kolamusaka bino ntango nyonso. Tobanzi ebele lelo bovandi bozotala, bozozela Tata Ntsumbu lelo akolobela biso nini to mokanda nini oyo ye akumbeli biso mokolo mwa lelo. Solo lelo tokumbeli bino mokanda ya kitoko, mokanda oyo ekopesa bino lisusu esengo, mokanda oyo ekolamusa lisusu makanisi na bino. Pamba te kozanga koyeba ezali liwa. Baye oyo balobaka eza liwa ya ndambu te, kozanga koyeba eza liwa ya mobimba. Pamba te soki oyebaki te ke oyo ezali singa courant oniati yango, tobanzi okozonga mokili ya molimo to okokufa. Nde na nzela ya emission oyo tozolongola ba ignorance nyonso oyo moto moyindo ayebaka te. Lelo na nzela ya emission mikanda mya boyebi tobanzi tokolimbolela bino maye manso oyo bino bozangaka bongo na koyeba. Lelo toyeli bino mokanda ya kitoko, pamba te yambo to presenter bino mokanda oyo, tango biso moko totangaki yango epesaki biso esengo makasi. Kasi sima ya kopesa biso esengo, Epesaki biso lisusu mawa mpo totali degre ya makambo eza na mokanda oyo, ebele bayebi yango te. Kasi ndenge tolobaka na nzela ya emission oyo, na nzela ya mikanda mya boyebi, tokolimbolela bino maye manso oyo bino bozangi bongo koyeba. Lelo mokanda oyo tokopresente bino ezali mokanda ya kitoko oyo ekomami bongo epai ya Mfumu Nesongi ya Nzila, mokobi misala ya 1921, oyo baye lisusu kokoba kozipola maye oyo babombaki. Mokanda yango nini? Mbela. Bandeko oyo bakozala na kokoso ya kososola mbela Na kota ya bapaya babengi yango interpellation. Biso na bino tokoyeba nani a interpelle biso. Tombela oyo mokanda oyo ekomeli biso banani vraiment oyo basaleli mbela. Kasi lokola ezali mokanda, biso na bino tofongola mokanda toyeba banani oyo ba interpelle nde biso na bino na kati ya mokanda. Bayebisi biso boye na kati ya mokanda, Bandeko bayindo tozali na mbela, entre parenthèses interpellation epai ya tata mokeli. Tozali na mbela. to na interpellation. Tata mokeli nde interpelle biso. Oyo bino bomesana mingi kobenga Nzambe. Nzambe a interpelle biso to asali biso mbela. Kasi tokotuna motuna mpo na nini Nzambe asali biso interpellation to asali biso mbela to mpo na nini Tata mokeli a interpelle biso. Mpo na koyeba yango biso na bino na kati ya mokanda. Balobi, Bandeko bayindo tozali na mbela epai ya Tata Mokeli mpo na kozanga kopesa Fumu Kimbangu matondo na bolamu asala biso. Donc Tata Mokeli a interpelle biso to asali biso mbela mpo tozangi kopesa matondo epai ya nani? Epai ya Fumu Kimbangu. Ebele sika bovandi bobi ah tokopesa Fumu Kimbangu matondo na nini? Ntango mosusu bozangi boyebi. Mais toyeba mpo na nini esengeli topesa matondo na Mfumu Kimbangu nde biso na bino na kati ya mokanda. Balobi na kati ya mokanda moye tolingi bongo kosolola na bandeko makambo matali boyebi bolamu bwa bato. Na kati ya mokanda moye tolingi bongo kosolola na bandeko makambo matali boyebi bolamu bwa bato, entre parenthèses reconnaissance. Donc na mokanda oyo balingi batalisa biso koyeba bolamu ya bato. Ntango moto asali yo bolamu, esengeli oyeba yango, reconnaissance. Pamba te koyeba ezali lobiko, mpe kozanga koyeba ezali liwa. Bandeko ebele basalaka makambo na kozanga koyeba mpe makumbelaka bango mikakatano ebele. Ndenge tolobaki na ebandeli, kozanga koyeba ezali liwa. Po soki oyebaki te ke oyo eza singa ya courant, oke osimbi yango lokola ozangaki koyeba, ekobikisa yo te ke ah, azangaki koyeba natika ye te, ekoboma yo. Donc kozanga koyeba ezali liwa, pamba te makambo ebele oyo esengeli tosala na bomoi na biso, ntango mosusu na kozanga koyeba tozangaka bo kosala yango, ekumbelaka biso mpe mikakatano ebele. Nde ebele balobaka ee, soki nayebaki. Deja trop tard, likama esi ekomeli yo. Kasi tokoba na mokanda. Ntango tolingi ete bato bakoka kozwa boyebi na likambo etali matondo to merci na Tata Mokeli na ntango asaleli biso bolamu, yango tolingi koloba boye ete bakoko baloba soki moto asali yo bolamu, yo mpe zongisela ye bolamu. Bakoko na biso lokola bazalaki bato ya bwanya, bato ya mayele, baye bayebaki principe ya botata mokeli, baloba soki moto asali yo bolamu, bino mpe esengeli bozongisela bango bolamu. Kasi tokoba na kati ya mokanda. Ata na mai ya pamba ezali talo mingi te, kasi soki moto akoti na lopango na bino, asengi mai, opesi ye mai, ameli, esengeli azongisela yo matondo. Entre parenthèses, oyo ezali, ezali kotalisa signe de reconnaissance mpo na kotalisa ete likambo osali esungi to esalisi ye mpe ezali malamu. Bandeko, na ndenge moi ezongala na mikolo oyo, moto moko akoti na lopango na yo, alobi tata Ntimba Maswama, kabela nga mai. Tata Ntimba mpe azwi mai apesi bino, kasi nsima yo omeli mai, lokola esungi bino, esengeli ozongisa matondo. Atako kopo ya mai ezali talo mingi te, me lokola moto wana asungi na eloko ozalaki nango mposa, esengeli ozongisa matondo. Oyo ezalaki bongo ezaleli ya bakoko na biso. Tokoba na mokanda. Balobi liloba yango ezali moke matondo, kasi ekopesa esengo na moto oyo asali yo, pamba te apesi yo eloko oyo ozangaki. Donc liloba yango matondo eza nango moke, kasi ntango obimisi yango ekobota esengo na moto oyo apesi yo mai, mpo amoni ete ya solo moto oyo atalisi elembo ya reconnaissance kende eloko oyo napesi ye esalisi ye. Donc bino banso esika bozali, soki moto asalisi yo, esengeli yo mpe ozongisela ye matondo, olakisa signe ya reconnaissance na eloko oyo ye asaleli yo, ata eza moke. Tokoba na bino na mokanda. Kasi soki esalami ete nsima ya komela mai atikali kobwakela yo kopo, elakisi atioli yo mpe ye akei na ye, wana atalisi elembo ya kozanga kondima bolamu oyo yo osali ye. entre parenthèses ingratitude, ekopesa yo pasi na motema. Sima ya moto kopesa yo mai na kopo oyo ezali nango talo moke, mais soki yo meli esungi yo, ozongisi matondo te, obwakeli ye kopo, elakisi ete otioli ye. Wana ekobota pasi mpe mawa na moto oyo apesaki yo mai, pamba te ye asungi yo na kokoso oyo ozalaki nango to na posa oyo ozalaki nango. Lokola bakoko na biso bayebaki, soki moto asali yo bolamu, esengeli ozongisa bolamu. Mais soki ozangi kozongisa matondo ata na kopo ya mai ozali moke, ekobota mawa na moto oyo apesaki yo kopo ya mai. Solo mokomi buku akomi kopo ya mai, mais eza makambo ebele, eza kaka kopo ya mai te, eza biye ebele oyo moto akoki kosunga yo na yango. Mais esengeli ozongisaka matondo ntango nyonso moto apesi yo eloko oyo ozalaki nango posa to oyo esungi yo na ntango oyo ozangi eloko wana. Kasi biso na bino tokoba na mokanda. Balobi ata alobelaka likambo yango epai ya bato mosusu na bolamu yo osala ye, kasi ekolekela malamu andimela mpe bolamu yango epai na yo mpo etinda yo na mokolo mosusu kosala ye lisusu bolamu. Moto oyo apesi yo mai, ozongisi matondo te, otioli to obwakeli ye kopo, kasi esika oyo okei okutani na baninga na yo, obandi kosolola na bango bi ah, mokolo mosusu nazangaka mai, ndeko songolo asungaka nga na mai. Me lokola ndeko wana asungaka yo liboso na ye to epai na ye, otalisaka te elembo ya koyeba bolamu oyo asalelaki yo. Ata obeti lisolo wana epai ya bato, kasi yeba ke pota to pasi oyo etikala motema ya ndeko wana ekotikala kolongwa te, pamba te liboso na ye otalisaki elembo ya kozanga koyeba bolamu oyo asalaki yo, to olakisaki elembo ya ingratitude oyo balobaka na kota ya bapaya. Kasi biso na bino tokoba kaka na kati ya mokanda. Balobi bongo, soki ayebisi na bato mosusu ete moto songolo apesaki ye mai mokolo moko moi ezalaki makasi mpe esungaka ye makasi, kasi lokola ayebisaki yo moko te matondo na lolenge opesaki ye mai, atako kopo ya mai ezali na yango talo te, yo soki omoni ye, ekobanda kaka kosala yo pasi na motema, entre parenthèses regret, Mpe eloko moko te ezali kolakisa ete andima bolamu osala ye. Donc ntango nyonso obanda koleka, abi ata ah, ndeko yango napesaka kopo mai ye wana. Omoni ke kopo mai eza talo mokie to eza nango talo te, mais lokola ozangi kaka kopesa ye matondo, lisolo wana abanda kobeta yango ntango nyonso epai ya bato. Omoni ke ekoki kokumbela yo frein to ekoki kokangela yo baporte na makambo ebele. Ntango mosusu na bato mosusu mpe balingaki kosala yo bolamu, me lokola moto wana abandi kaka kobeta lisolo epai ya bato na lolenge oyo ozalaka na ingratitude oyo otalisaka, eboti frein liboso ya bato mosusu, pamba te lokola liboso na ye otalisaki elembo ya reconnaissance te to ya matondo te na bolamu oyo asalelaki yo, Ntango nyonso abanda kobeta lisolo na esika nyonso banda koleka, ntango wana bato bayebi bino, balobaki ah, tala moto yango yeyo, ah, tala ingrat yango yeyo, likolo ya kopo ya mai. Me ekokoba kokangela yo baporte na esika oyo okoki mpe kobeta mpo efongwamela yo. Kasi biso na bino tokoba na mokanda. Fumu Kimbangu, motindami ya Tata Mokeli epai ya Bayindo, Anyokwamaki mingi na boloko mibu 30, entre parenthèses 30 ans. Ezalaki te mpo ete ayibaki to abomaki to azwaki mwasi ya bato. Kasi anyokwamaki bongo mpo ete atelemaki kobundela biso na ntina ya koluka bolamu na biso bayindo. Kasi lelo oyo kaka bato oyo ye anyokwamelaki mingi balingaka kutu koyoka kombo na ye te. Bandeko, tolobaki interpellation oyo tata mokili asalaki biso mpo na kozanga kopesa Fumu Kimbangu matondo na bolamu oyo ye asala epai na biso. Na page 4 toye komona maye yango. Balobi Fumu Kimbangu akangamaki 30 ans ya boloko. Bandeko, ntango tozoloba 30 ans, eza 30 jours te. Une année na calendrier greco-romain. eza na 365 jours. Sikoyo multiplier 365 jours fois 30 oyo moto andimi akangama mpo na mwasi na ye te, mpo na bana na ye te, mpo na bandeko na ye te na libota ya bomama to ya botata, kasi mpo na biso bayindo tozwa bonsomi na mabele na biso. Soki kutu yo kolinga te babeta yo fimbo mpo na mama na yo, soki kutu yo kolinga te basala likambo moko songolo mpo na libota na yo, me moto ya boye ndenge buku ekomeli biso asala 30 ans ya boloko mpo biso bayindo tokoma basomi na mabele na biso kozanga kopesa matondo. Soki na kopo ya mai ekobetisa motema ya motu, ekonyongisa motema ya motu, sikoyo na 30 ans ya boloko. Ah bandeko, tokoba na bino na mokanda. Bandeko bayindo, tozali na mbela epai ya Tata Mokeli oyo akela biso mpo na kozanga kopesa Mfumu Kimbangu matondo to merci na bolamu asala biso na ndenge andima konyokwama mpo tozala na likanisi ete esengeli tozala na bonsomi na kati ya mabele na biso. Nde wana totalisi elembo ya kozanga kondima bolamu na ye, elembo elongo na ebele ya ba koko baye bakendeki mbeka mpo na kobundela biso. Mpo lelo tokoki kolobela bonsomi te soki ezali te na ntina ya maye basalelaki biso ba ndeko. Bandeko, ndenge towuti koleka nde tobeti sete 30 ans ya boloko. Lelo ebele ya bato bazoloba tozala na bonsomi, liberté d'expression, esengeli nasala kimia na mboka na ngai, nyonso naza nango mposa nasalela. Mais lelo tozoloba liberté d'expression e tozosenga nyonso tozosenga lelo, mais soki Fumu Kimbangu abunda te, andima komikaba te elongo na bakoko na biso balekaki na ntango wana, mondele soki olobi bandeko fimbu nini yo kozwa. Mais lelo mpo tozala na liberté toza nango lelo eza grâce ya Fumu Kimbangu na baye bakoko na biso oyo bandimaki komikaba mpo biso na bino tozala na bonsomi. Me bato ya bongo, mpo na nini te kopesa bango matondo? Mpo na nini te kotalisa elembo ya kondima bolamu basalelaki biso? Bandeko balandi, tokoloba mingi te mpo eza mokanda ekomi epai na biso te, kasi tokoba na bino na mokanda mpo na koyeba maye nini ekomami na mokanda oyo bainterpele biso. Toye bongo na page 6. Kuna na se bayebisi biso koya na mboka mokonzi Kinshasa. Koya na capitale. Balobi koya na mboka Kinshasa, entre parenthèses capitale, ezalaki pasi koleka ndenge kaka lelo ezali pasi mpo na kokende na mikili ya poto. Pamba te mibeko ya mindele ezalaki kopekisa biso bakolo mabele koya na mboka mokonzi, entre parenthèses capitale. Bongo soki oyei na Kinshasa, okovanda esika nini? Nde wana ezalaki kosenga ete ndeko na yo oyo ayambi yo akende na commune mpo na kozwa mokanda ya mikolo na yo ya kovanda na Kinshasa, entre parenthèses séjour. Bandeko ebele place bovandi bokamwe to boseki to epesi bino kanda to botuni motuna, est-ce que ezalaki solo? Oui, ezalaki solo. Soki boza na bakulutu esika bovandi, bomeka kotuna, mpo lelo bilenge bakabola bino na bakulutu, bokoma kokanga bakulutu mingi bandoki. Ah, koko wana aza ndoki te. Bopusana pembeni na bango, maye oyo bakomi na mokanda pene bakulutu bokoki mpe kodécouvrir yango. Donc Kinshasa, ndakisa owiti kaka awa na Madimba, owiti na Kasumbalesa, owiti na Buta, owiti na Katakokombe, mpo ya na engumba Kinshasa awa na capitale, esengeli ozala na séjour. Esengeli bakende kozwila yango epai ya nani? Epai ya mopaya. Mabele na ngai, mboka na ngai, nazoya na kati ya mboka na ngai, mais mopaya azo interdit ngai, azoba fona azwa séjour. E mosusu boyebaka yango te, ndenge toyebisaka bino na émission mikanda mya boyebi. Tokozipolela bino mai oyo mabombama. Donc mpo ya Kinshasa lelo, lelo ebele ya bacommerçant, ebele ya bato bozwa ya lolenge bolingi, mais ezalaki avant okota awa na Kinshasa capitale oyo esengeli bazwela yo séjour oyo ekopesa délai na yo ya bovandi no na kati ya ngumba Kinshasa. Kasi tokoba na mokanda, toyeba maye nini mokanda ezali kokoba na kolobela biso, pamba te esika bovandi epesi pasi mpe epesi mawa. Bolobi ma ah, ya solo ingeta. Botuna mituna epai ya bakulutu, bakoyebisa bino. Balobi bongo soki ezali na esika oyo bazali koluka bangamba baboyi, ndeko na yo asengeli kokende na service du travail mpo na kozwela yo mokanda oyo babengi carte de chômeur, mpo ete epesa yo nzela ya kozwa mosala ya kingamba. Na nyonso wana kolandela mikolo na yo ya kovanda na Kinshasa to mikolo na yo ya séjour. Donc ntango oye na Kinshasa, moto oyo ayambi yo akokende bongo kolukela yo carte de chômeur mpo zwa mosala te ya kozala ministre, mpo zwa mosala te ya kozala directeur, mais mpo zwa mosala ya kozala mongamba na kati ya mabele na yo. Tokoba na bino na mokanda. Nde soki okozwa mosala, ekozala kaka mosala ya mbolombolo, soldat to motangisi, moniteur, to mpe misala mosusu ya kozala mongamba ya mindele, ndenge tolobaki, kapita, kokombola balabala, kokata matiti, mosala oyo babengaki kiboyi to entre parenthèses domestique. Donc misala oyo baponelaki biso bayindo ya kosala, kozala mbolombolo, soldat ya molongo. Okozala pete te, e, okozala soldat ya molongo mpo okengelaka bandeko no bayindo, okangaka bandeko no bayindo na intérêt ya mondele. Okozala moniteur to molakisi. Molakisi ya nini? Molakisi ya mai oyo mondele ayaki nango a oyo ekosala ete tozala ba auxiliaire ya mondele, tozala bai oyo tobanda ntango nyonso kotravaille na intérêt ya mondele, tozala lokola baradio bazotia cassette. Sans cassette moko fonctionner ekozala te. Tozala bakomboli balabala, bakati matiti to baboyi oyo basokolaka basani, oyo basokolaka bilamba ya mindele, tina bilamba na bango ya se oyo tokoloba te na ntina ya botosi, me bino boyebi esalema awa na mabele na yo. Kasi tokoba na bino na kati ya mokanda. Bongo mikolo myango ya séjour soki ekoki, osengeli kozonga na mboka esika owutaki. Pe soki omizongeli te, ozali na séjour te, pe bongo police azwi yo, okozwa fimbu ya somo po ete olapa ezaleli ya kozanga séjour awa na mboka Kinshasa, nde bakozongisa yo na makasi. Bandeko balobi il faut olapa, po olapa, olapela wapi? Na mabele na yo, po ozangi séjour na mabele na yo. Nani akolapisa yo? Mopaya oyo aye na mabele na yo azolapisa yo na mabele na yo po ozangi séjour. Bandeko, eplace bozali toyebi ke epesi kanda, mais epesa biso mayele po ti lelo maye wana mpe ezokoba na lolenge mosusu to na baforme mosusu. Mais sika bozali epesa bino kanda mpe mema bino na niveau ya kozwa conscience eke maye malekaki liboso na biso lelo ekoba te, tolobi mpe ezala te. Kasi biso na bino na mokanda. Mpe bongo ndeko na yo oyo ayambaki yo, ye mpe akozwa fimbo ya somo mpo ete atika ezaleli ya kobomba ndeko oyo azangi séjour na Kinshasa epai na ye. Kasi lelo bato bazali koseka, Kinshasa ekoma va et vient ndenge olingi. Donc ndeko ayambaki yo na Kinshasa, soki yo moto oyaki séjour esili, nsima ya kotanda yo losekwa mpo lapa, bakozwa mpe ndeko na yo. Ndakisa biso tata Ntsumbu toyambaki bino, nsima ya kobeta yo mpo ozangi séjour, biso mpe tata Ntsumbu batandi biso na se wana. Nabandi mbala nsima soki owuti mboka oye na koboya, mpo na koboya batanda nga losekwa. Maye wana eleka. Tala maye oyo Fumu Kimbangu ayelaki. Tala maye oyo bazo interpeller biso na mokanda oyo. Lelo bokolinga yango te. Lelo bokotelemela yango. Lelo bolobaki ah jamais makambo ekoki kosalema te, mais esalemaki na mabele oyo. Bandeko, tokoba na bino na mokanda. Mpe bongo na bamboka Bayindo mosusu bazwaki bango mitu ya koteka bandeko na bango oyo babengaki bongo ba chef medaille. Ebele balobaka bakoko na biso babandaki koteka bato te. Ezalaki ezaleli oyo mopaya ayaki nango, aimpozaki na bakoko na biso. Soki oboyi kosala service wana, bakoboma yo. Nde bandeko bayindo mosusu bakotaki na service wana. Kasi biso na bino Tokoba na bino na kati ya mokanda. Balobi bongo mpo na botongi bandako. Balobi likambo litali botongi ndako ya monene na Kinshasa to na mboka mondele, entre parenthèses cité, ezalaki likambo lya pasi. Loba ete otonga ya banzete to ya mabele to pe ya moke. Kasi kotonga ndako ya kitoko pe monene ezalaki pasi. Impossible, yambo nanu mbongo okozwa wapi? Lelo bandeko botonga bandako lolenge bolingi. Mais na eleko wana ba imposaki bandako ya kotonga. Lobotonga ya banzete ya mabele lelo soki totamboli na banzela ya bamboka na biso na baprovince na biso mingi okuta bandako wana ezalaki impose pa ya mondele mpo soki otongi ndako ya kitoko ngambo mpo mbongo yango mpo ozwa wapi pamba te mbongo ezalaki controle epai na bango bapaya balobi mpo mbongo ya ebele epekisamaki makasi na bongo soki bamoni yo na mbongo ebele, osengeli koyebisa esika ozweli yango, mboka na bino kaka ti. To mpe osengeli koyebisa mosala nini osali mpo ete ozwa misolo wana. E! Mpe ata opesi ndimbola, bakobotola yo misolo myango mpe osengeli kosala boloko. Bakobenga yo moyibi. Na boye, ndenge nini okotonga ndako ya monene mpe okotongela yango wapi? Bandeko, mboka mboka na biso, bomengo bomengo na biso. Me soki oza na makoki ebele to bomengo ebele, mopaya azotuna yo ozweli yango wapi? Lelo toza na lokumu biso nyonso, na lolendo biso nyonso, tokotambola na banzela tomonaka biso bandeko basalaka makambo ya kochange mbongo, azwi mpe liboke ya bambongo na ye atandi yango mpe na bonsomi nyonso. Me na eleko wana bakotuna yo ozwi yango wapi? Ata opesi ndimbola, balobi bakobotola yo yango. Eleka na mabele oyo, eleka na mboka oyo. Kasi tokoba na bino na mokanda yango. Lokola bayebaki ete bayindo mpe bazali na posa ya ndako ya kitoko, nde na ntina wana batiaki ezaleli ya bandako ya nyongo, ndakisa na Bandalungwa, na Matete, na Lemba, na bandako oyo babengaki ndako ya fonds d'avance. Nde wana patron na yo asengeli kondima kozala avaliser na yo, oyo elakisi kondima kofuta nyongo soki yo ofuti te. Tomonaka bandako soki oke na commune ya Bandalungwa to na Lemba to na Matete, bandako moko batonga ya etage boye. Donc moto oza ata na espace te oyo bana bakoki kosakanela, oza ata na espace te oyo okoki kolona ata nzete, batongeli yo ka ndako moko ya mokonde na mabele na yo. Esika oyo esengeli moyindo azala ata na ndako ya 20 chambre, me bakotongela ndako moko ya mokie na kati ya mabele na yo, oyo esengeli kaka kozala mosusu yo moko na mwasi na yo. Na ebele mpe ya bayindo bazalaki lolendo na bandako wana te. Wana eza ndako te, wana ezalaki bandako bakosalela ndakisa bapigeon to bataba, me bato babetela yango tolo na mabele na yo. Bandako ya modele wana esalemela awa, bandako yango mpe kino lelo ezali. Kasi tokoba na bino na mokanda yango. Tokoloba na baye bazali kotonga bandako ya minene mpe bazali kosimba lelo misolo ya mingi, bayeba ete ezali mpo na etumba ya le 4 janvier 1959 mpe maye mabandaki na 1921 nde epesa bonsomi oyo bosimbeli misolo wana mpe botongeli bandako ya bongo lelo. Ah! Donc lelo ntango tozali kotonga bandako ya minene lelo, baplein ya lolenge na lolenge ya oyo toiture nigériane, tozomona yango lelo, 3 niveaux, 4 niveau o villa. Bamisusu bakomi obimisa bambongo na bango ti na bainternet, atandi mipiku ya badollar. Me na eleko mundele azalaki awa kotanda yango te mpo epekisamaki. Bakobeta yo mpo olapa. Me na nzela ya Fumu Kimbangu mpe na baye oyo basopaki makila na bango le 4 janvier 1959, nde lelo biso na bino tokomi mpe na lolendo wana ya kotalisa makoki na biso to ya kotonga bandako ya kitoko. Tala sacrifice ya bayo wana. Soki na kopo ya mai epesaki motema ya moto pasi, bongo na moto oyo akabi bomoi na ye. Atako mosuni ekufaka, me molimo ekufaka te. Esika bazali, regret nini bakozala nango liboso na biso oyo tozali kotalisa elembo ya kozanga koyeba bolamu oyo basali biso to ingratitude ya likolo makasi boye? Kasi tokoba na biso na bino na kati ya mokanda. Balobi soki mpe mabele na bino biloko bya talo bimonani kuna, yeba ete biloko wana okoki kosalela mpe kosimba yango te. Wana ekomi biloko ya mbulamatadi ya mindele, entre parenthèses etat colonial. Ndakisa na Kasai, bazalaki kokangela bato mpo na diamant mpe na Union minière de Bakwanga mpo na baye bazali na bandako pene, kotimola ata libulu ya wese ezalaki mpasi mingi mpo noki te okozwa diamant. Elingi koloba ete epekisamaki makasi na moindo kosimba to komonana na diamant. Ah! Soki libulu ya zongo bapekisi yo, soki okosalela zongo wapi? Risque bokoki kosala ba wese portable na eleko wana mpo na diamant na yo moko na mabele na yo. Mopaya ye apekisi yo, boseki ingeta, boseki mpo na wese portable, boseki mais esalema. Po soki otimoli libulu okozwa diamant. Or mopaya to mondele alobi okoki kosimba diamant te na mabele oyo esalema. Mais mpo lelo tosekaka moyindo mpo akoma mosusu ntango mosusu kosimba diamant, eza mpo na etumba ya le 4 janvier oyo ebandaki epai ya Fumu Kimbangu oyo ayaki kozongisa moto moyindo na kiti na ye ya bokonzi. Tokotia commentaire mingi te po mokanda yango moko ezoloba biso na bino na mokanda. Nde bongo loposo pembe bazalaki bakonzi makasi na kati ya mabele oyo. Bomengo nyonso pe bokonzi nyonso ezalaki na maboko na bango. Bayindo bazalaki bato bazangi ntina liboso na bango. Tolobaki yango. En tout cas bandeko, toyebi ke bozotuna biso mingi, ah, tata Tsumu tokozwa mokanda ndenge nini? Ingeta. Mokanda topesaka bino adresse. Avenue Ngiringiri numero 50A na commune ya Ngiringiri. Soki bokomi wana bokozwa mokanda oyo. Mokanda oyo mbela oyo ekomami epai ya Nesongi ya Nzila. Ndenge tolobaka soki babombeli moto moyindo likambo na mikanda ndenge balobaka, kasi biso na nzela ya emission oyo tokolimbola pe tokotalisa maye maso oyo babombela moto moyindo. Nzoka bozangaka pe koyeba kopesa matondo na Fumu Kimbangu. Eza pe moko ya likambo oyo ezali bon kokanga bino. Tozali kokanga biso bayini. Mais na emission oyo toyei kotangela bino mokanda oyo po elongola bino na kati ya boyinga, elamusa bino makanisi. Kasi tokei na bino na page 14. Mokano ya Tata Mokeli mpo na kobikisa biso bayindo. Tata Mokeli decision nini azwi mpo na kobikisa biso bayindo, to decision nini azwaki mpo na kobikisa biso bayindo? Toyeba ete tata oyo akela mokili oyo bino bobengaka mingi Nzambe, amonaki ete ezali bongo te. Yango wana atindaki mpe bato mpo ete babundela biso na ntina ya likambo yango. Amonaki ete ezali bongo te konyokwama na mabele na biso, koprive biso liberte na mabele na biso, koprive biso bomengo na biso. Nde atindelaki biso bato mpo na kobundela biso. Etumba ya Fumu Kimbangu mpe makanisi mabe ya mindele. Kolandela posa ya Tata Mokeli ya koluka kobikisa biso bayindo nde ekolingisa ete Fumu Kimbangu atelema mpo ateya sango ya bolamu ya bayindo mpe kolobela ba mbeba oyo ba mindele bazalaki kosala biso awa. Ba mindele batombokaki. Bamokangaki mpe bamokatelaki etumbu ya liwa na mokolo mwa 3 octobre 1921 na Mbanza-Ngungu. Moto oyo atelemi mpo na kodenonse maye oyo bapaya bayaki na yango, adenonse te maye ya bapaya na mabele ya bapaya te. Eza lokola moto akoti na kati ya ndako na ngai, abandi kobeta bana na ngai, abandi kobeta nengwa na ngai. Soko ngai nalobi, oh, me mpo na nini ozosala boye na kati ya lopango na ngai to na kati ya ndako na ngai? Ngambo nyonso namemi yango wana. Donc maye oyo mopaya atombokela yango wana mpo Mfumu Kimbangu ayaki alobi ete esengeli bayindo bazala bansomi na mabele na bango, ba réjouir na bomengo na bango. Maye oyo etombokisela mondele oyo elukaki ete bakatela ye etumbu ya liwa to bakondane injustement na mokolo ya le 3 octobre 1921 na Mbanza-Ngungu. Kasi tokoba na mokanda. Mpo na nini? Mpo ete alingaki ete moto moyindo azonga mokonzi ya mabele na ye. Lelo bato ebele balobaki, ah, faut tozala indépendant, il faut tozala indépendant. Mais moto abanda kobundela indépendance wana, oyo andima meme kosakrifie bomoi na ye, baye oyo babundela bosomi wana basakrifia bomoi na bango le 4 janvier 1959, est-ce que borekonetaka bango mpo bozonga bakonzi ya mabele na bino? Balobi mpo ayeba komikaba na lolenge oyo elongobani, pamba te ekoki kondimama te ete na kati ya mabele na biso bakonza biso mpe bazala bakonzi ya biso na biloko bya biso, oyo elingisaki ete bakoma te na bokaboli mabele na biso ya Afrika mpe kokabola biso bato na lolenge elingaki bango. Epesi mpasi. Tokobandela paragraphe oyo bososola malamu. Balobi mpo na nini? Babi mpo ete alingaki ete moto moyindo azonga mokonzi na mabele na ye mpo ayeba komikamba na lolenge oyo elongobani, pamba te ekoki kondimama te ete na kati ya mabele na biso bakonza biso mpe bazala bakonzi ya biso na biloko bya biso, oyo elingisaki ete bakoma te na bokaboli mabele na biso ya Afrika mpe kokabola biso bato na lolenge elingaki bango. Lelo bato bazoloba bakoki te kobalkanize RDC, balanga nzembo, bayembi, bato nyonso base mobilize. Mais na 1885 na conférence ya Berlin, mondele akabola Afrique biteni na biteni, lokola kaka tozwaka lipa totandi na mesa tobandi kokata yango. RDC ya ba Belge, Congo foi oyo bobengaka Congo Brazza ya ba Français, Congo Angola ya ba Portugais. Bandeko, mondele asala yango, maye wana masalemaka na Afrique. Lelo ti lelo bato ebele bazalaka na esengo, o ngai naza moto ya Congo RDC te. Biso asalaka biso pasi. Omona biso alobi ke oh, mokonzi azokamba biso aza angolais, mais angolais selon conférence de Berlin. Mais soki tolongoli conférence de Berlin, aza moyindo, aza kati mwana, aza moyindo na kati ya mabele ya Congo na mobimba nango lolenge ezalelaki. Bandeko, mikanda ya boye esengeli bolukaka yango, esengeli boluka mikanda ya boye. Bandeko, Fumu Kimbangu asakrifia bomoi na ye, bakoko na biso basakrifia bomoi na bango mpo lelo biso na bino tozala na bonsomi. Lelo bandeko, boza na quartier Fumu Kimbangu oyo babengaka Fokobel, toyebi, bomekaka kotuna quand même histoire. Mais c'est Brazampito makambo asala na Fokobel, ndenge aboma bayindo. Lelo bino baye boza na kati ya quartier wana, quartier Fumu Kimbangu, quartier historique, mpo na mabele oyo ezalaki mpasi mpo moyindo akota yango na kati ya engumba Kinshasa, na kati ya mabele oyo ebembe ebetama fimbo. Soki ofuti mpaku te, bakozwa ebembe na yo, batandi yango wana. Na pont Kabi lelo esika ezali stade des martyrs. Bakoniata ebembe fimbu bino libota bovandi mosika bozolela. Mais lelo ebembe ya bayindo ekoma kokundama na mwa lolendo na mwa orner batieli yo mpe sirene pilon pilon ozokende. Mais kala mondele akozwa ebembe na yo batandi yango losekwa esalema awa. Bakomi kokatela yo na ngonga ya kokota na ndako na mabele na yo ndenge kaka baboti bakatelaka bana oyo ya mike hey, eh, yo 17 heures na ndako mondele kaka banda kokatela biso ngonga ya kokota na ndako na mabele oyo le 4 janvier 1959 eleka na commune ya Kalamu, commune historique na quartier Fumu Kimbangu. Est-ce que bozwaka ata temps ya kovanda bino baye bozana na commune historique nanu wana bozongisaka ata matondo na Fumu Kimbangu? Lelo na bino baye bokomi président de la République, ba ministre, ba généraux, ba directeur général, na bino baye botongi bandako ya kitoko, na bino baye bosimbi ba millions, ba milliards. Bozongisaka matondo na Fumu Kimbangu. Ata bozala bino na biyamba ya bapaya, mais na bolamu oyo Fumu Kimbangu asala po lelo bino bo accéder na ba poste wana, bo reconnaître Fumu Kimbangu. Ata date oyo ye azonga mokili ya molimo. Hein? Date oyo azonga mokili ya molimo. Le 12 octobre. Botia yango ta ferie na mboka na biso. Ata mokolo ba condamner injustement le 3 octobre. Botia yango jour férié. Ntango kaka yo okatisi rai mpo okota Gombe, pamba te mondele apekisaki meme kokatisa rai kokota na Gombe Kalina na eleko wana mpo ezalaki ya bapaya. Lelo bacoopérant bokataka rai, ozolongwa mpe na Gombe ti 17 heures, mais na eleko wana okatisa rai te. Ntango kaka okati rai, zongisa matondo na Fumu Kimbangu. Ntango ozongi 0 heure na ndako, 23 heures, atako mikolo toza na couvre-feu ingeta totosa yango, mais soki balongoli yango, soki ozongi 23 heures na ndako 0 heure, zongisa matondo na Fumu Kimbangu. Ntango otongi ndako ya 3 niveau 4 niveau, zongisa matondo na Fumu Kimbangu. Bino baye bayindo nyonso esika bozali, et surtout baye ya quartier Fumu Kimbangu, baye ya commune ya Kalamu, commune historique, commune oyo baye batangisa makila na bango mpona bosomi ya bayindo, bosalaka te elembo mpona koreconnaitre bolamu Fumu Kimbangu asala biso. Bokoki kosala ata kese moko boye na coin na bino, botiaka ata papier duplicateur, botiaka ata bic, barame ya papier duplicateur, botiaka ata bisalelo mpona kozongisa matondo na Fumu Kimbangu. En tout cas bandeko, matondo to merci eza liloba moke to likambo moke, eza kaka lokola fongola, soki ebungi ekoki kozangisa biye biso eza na kati ya ndako na yo. Donc kozanga kozongisa matondo epai ya Fumu Kimbangu, totala lelo mabele ya Congo to mabele ya Afrique, pasi pasi nyonso tozosala ezosimba te, po fongola wana oyo ekangaki po efongola eza kaka matondo, kozanga kozongisa yango epai ya Fumu Kimbangu mpe baye oyo bakaba bomoi na bango mpo na mabele oyo. Yango bandeko balandi bazosala biso sine na nsima kuna, tokomi vraiment na suka, kasi bokoba kolanda émission oyo, mikanda ezali, bobengana numero oyo ezo affiche na télévision to na baadresse oyo topesi bino, bokoba na koluka mokanda to esika nyonso centre ya Vuvamu ezali, bopusana pembeni, bakooriente bino mpo na kozwa mikanda oyo. Solo mokanda oyo mbela boluka yango, ekofongola bino ya mingi, pamba te biso totangi kaka ndambo, me ya mingi eza na kati awa. Boluka yango, bokopesa biso raison. Soki bomonaki biso na kitoko boye epai na bino, ezali na lisalisi ya tekinike oyo bazolala te ntango nyonso mpona koluka lolenge nini bakoki kosala mpo tokomela bino na kitoko boye. Tozongisi matondo ya mingi na ekipe teknike na biso, mpe tozali kolela tata Ntimba oyo bazali kotungisama solo balongo balekela pai na bango, kimia ezonga na mosuni mpo bazongela biso na mosala. Mpe tozongisi matondo ya mingi na bino banso bozwaki libaku ya kolanda biso. Kasi na emission mikanda mya boyebi solo, bokozwa ma boyebi ya bosolo. Biso na bino tokutani na mbala ya nsima, bokoba na kolanda Vuvamu Television. Etika bango.